Téléfilm, c'est la vraie version de l'information. L'information, c'est bien nous. La vraie version de l'information. Suivez l'information à temps réel. La vraie version de l'information. Bote na bino esengo ya kuta na susu na bino balandi ya Téléfilm babone ya Téléfilm topesi bino bambote ebele esengo ezali makasi mpona kozala susu liboso na bino bongo mpona mokolo na lelo tokolobela mai matali justice pamba te toyebisaka bino ete Téléfilm ezali chaîne ya information à temps réel tolobi vraie information à temps réel wana nde spécialité ya chaîne na bino Téléfilm mpona lelo tozolobela mai matali justice ndenge balobaka ete la justice élève une nation bongo mpona kolobela mai matali justice tozali pe na moko ya bakili mibeko oyo babengi bongo maître Germain Kalala azongeli bino lisusu elongo na ye tokolobela mai matali justice. Mbote madame nayoki lolenge oti koloba awa mpona justice ya mboka na biso tozali komona ete justice ya mboka na biso ezali vraiment par terre mpona nini tozoloba bongo appareil judiciaire oyo bana mboka bazali kozela ezali kotambola lolenge esengeli te tozomona ke eza na makambo ebele na kati na yango ezotambola malamu te tozomona ke na kati ya justice eza na makambo mosusu ezosalema ya kitoko te eza na makambo mosusu ezosalema peut-être ya baarrangement politique oyo ezali malamu te tolingi ete pouvoir judiciaire ezala pouvoir moko oyo ezali indépendant mais na kati ya mboka na biso tozomona ke justice congolaise eza presque pourrie justice congolaise bazali kotala makambo esengeli kotelemisa te na kati ya appareil oyo voilà pourquoi tozomona mpona kolobela appareil judiciaire tozotala bato oyo babengami mpona koanime appareil wana parce que justice il faut ezala vraiment contrôler justice il faut ezala vraiment na bacondition esengeli ezala mais na kati ya mboka na biso tozomona ke muntu oyo abengami d'abord mpona korecherche bainfraction muntu oyo abengami mpona kosala ete aloba droit muntu oyo abengami mpona kosala ete asambisa bato azovivre nano na bacondition ya pasi tokoki koloba ke non magistrat congolais aza tellement piétiné aza vraiment réduit donc bakitisi magistrat congolais na rang 0 oyo akoki kosala eloko te mais tozali komituna na état de droit oyo bayebisaka biso état de droit tosala mokonzi ya mboka alobi tolingi ete domaine ya justice ezalaka même likolo etombwama eza mpo na ekolo na biso soki justice eyali malamu bamiyibi nyonso bozomona oyo bakosala su bozoba te soki justice ezali malamu bao nyonso ozomona bazodetourne bambongo bazosala bacrime makambo ebele ezoleka na kati ya mboka na biso ekodiminue ekozala lisusu te sele justice nde ekoki kosala ete mboka na biso etombama mais justice nini justice ya lolenge kani oyo magistrat azosouffrir oyo magistrat aza na kati ya bureau ye moko azosomba bafourniture de bureau magistrat azosomba pièce ya procédure yebisa ngai nano auti epa na ye atiki famille na ye bana na ye mwasi na ye ta mosusu balie te mwa mbongo aye nango ya moke abimisi mpo banda kosomba bapièce ya procédure asoutenir l'état basungaka l'état te l'état fo osala mosala na yo eza mission na yo basungaka l'état te soki otanga magistrat azosomba bafourniture ya bureau asomba bamandat de comparution asomba bamandat d'amener invitation papier duplicateur basi ezali malamu te magistrat azokoma ntina na niveau ya kosomba accessoire ya bureau en tout cas tolingi ete bakonzi oyo bazali kolanda biso na moma oyo bayeba kozwela biso solution na lombango na likambo oyo etali justice surtout na baanimateur na bato babengami mpona kosala ete justice etombwama eza condition ya bamagistrat so totali statut ya magistrat congolais ezoprévoir makambo ebele mais eloko magistrat azovivre ezali le contraire voilà pourquoi magistrat kosala nini soki amoni ke banda ntongo na ye na bureau eza na eloko moko ya l'état te azose rendre compte ntango mosusu salaire na ye mpe eza ya malonga te okomona ntango mosusu magistrat alati veste yango ya combien mikolo mileki awa toyokaki ete bamagistrat babakiselaki bango mo eloko ti babakiselaki bango mbongo ya salaire na bango mpe outi susu kolobela likambo ya pourriture justice eza pourri ndenge outi koloba yango tolingi toyeba eza pourri yango na niveau nini pe lolenge nini oyo meka nani koexplike na bayimboka bazali kolanda yo mpo mba mosusu bazocomprendre te
ndeko journaliste na uti koloba ete makambo etali justice na biso esengeli d'abord kotelemisa bato oyo bazali kosala ete justice ezala, bato bazali kosala ete justice elobama etangama na mokili. Soki otali s'il faut tolobela mwa eloko ozoloba, magistrat aza moto akopesa mwa eloko te, aza moto akopesa enveloppe na ye. Donc eloko na lobby ezali nde salaire pona koloba ete babakiselaki na bango salaire mikolo mileki atoyokaki ete bamagistrat babakiselaki bango salaire. Oui, na likambo etali salaire ya bamagistrat nga nakoki koloba te ke magistrat babakiseli eloko soit abénéficie na eloko mpona nini. Soki otali na système budgétaire enveloppe ezali destiné na magistrat eza ya 100%, mais magistrat azotouche ke 30% ya salaire na ye. 70% bazoloba keke na compte ya frais de fonctionnement, mais frais de fonctionnement ngo ekendaka wapi? Po tozomona magistrat congolais azosomba ba fourniture de bureau, magistrat congolais azosala nyonso ye moko, azolite de sorte ke akende audience na ba frais na ye, akende na prison na mbongo na ye moko, na nyonso nozomona ke eloko moko ezali kosalema te. Mais frais de fonctionnement oyo ezali 70% ekendaka wapi? Tolingi ete bakonzi bazali kolanda biso na moma oyo bayimboka ba comprendre eloko moko. Soki bazwi kaka enveloppe ya magistrat oyo eza 100%, babalusango kaka eza nango gymnastique ya grave te. Bazwi ka oyo eza 30%, bamatiseli bazwi 70% bapesi 30% ke na frais de fonctionnement na administration. Et si li okomona magistrat kozala à l'aise, okomona justice ekochanger, parce que eloko ezosala magistrat congolais eza condition de vie, azali ko vivre na condition confortable te. Soki okoti na bureau ya magistrat okomona kaka kita mususu ase débrouiller moko, aluki mwa pakapaka na ye, aluki mwa nini, mais l'état aza na temps ko prévoir eloko moko po na yango te. Et pourtant toyebi te toza na mbongo te ou bien eza nini, mais tozoloba la justice. En tout cas na po etali salaire ya magistrat atikali kozwa salaire na ye te, akozwa salaire na ye mokolo akotouche 70% ya salaire na ye. So bazwi 30% eke na frais na fonctionnement. Là tokolobela siko salaire ya magistrat na plateau. Maître ozolobela ba magistrat ebele ozo défendre bango na ebite baliesu eloko ou bien eza nini na ebite po eza domaine na yo to ozalaka na posa changement esalema na kati ya domaine yango, parce que tozomona biso nyonso ete ba magistrat bazali bazosala mosala moko makasi oyo babengi na français travail intellectuel, mais omona na mboka na biso magistrat to mosusu azocircule na ebongo garde aza te, aza sécurisé te, azofanda ton mosusu benemi na ye bakoki mpe kosala ye mabe, parce que bisika mosusu tomonaka ndeko na yo aza ndeko na yo ata soki bakondane ye, ata soki asalaki mbeba, parfois na ba ignorance ya bato mosusu akoyeba te ke bakondane ndeko na nga parce que asali mbeba moko boye, omona to mosusu agarde dans contre magistrat wana. Maintenant komona ye to mosusu na cité bisika moko boye ndenge ba magistrat na biso basirkilaka na bango boye, sécurité ezali te, ndeko wana mpe bato wana bakoki kosala mpe mabe facilement. Or ailleurs tomonaka yango bongo te, tozwaka exemple ya mboka oyo ya Uganda. Uganda eza bongo te, na Uganda po mona magistrat c'est tout un problème. Donc il faut senga audience au sala gymnastique pour kota vraiment okutana na magistrat bazali respecter makasi, ba magistrat bazali na ba cabinet na bango, magistrat za na cabinet na ye, c'est-à-dire secrétaire batu na ye, donc makambu nyonso ba service na ye nyonso eza kuna na kasi. Maintenant maître pona nini te na mboka na biso tolobela nanu nde bino bolobaka ete instruction ezalaka secrète. Maintenant comment expliquer na bureau moko na mboka na biso okuta 3-4 magistrats, voire même 5 magistrats. Okuti bango na kati ya bureau moko, et puis otali bureau ango ozomona ngo vraiment eza kutata malonga te, moi bureau moko amtie malili ezali te, bazo transpirer kande moko oti kolobana, il faut moi bango moko bazwa likanisi ya kosomba tom sou moi ki paka mo boy pour servir bango na moi malili. Ba condition nyonso wana instruction eza secrète. Est-ce que ezali bango moko pe bazo violer loi yango mobeko we lobiete instruction eza secrète ou bien eza nini? O mekana ko expliquer biso. Nango madame la journaliste nalingi bande bayimboka ba comprendre ete likambo ezali likambo ko très sérieux, eza dossier a kolobela na légèreté te.
eza likambo oyo faut tolobela yango vraiment mpo oyeba kozwa solution au plus vite possible. Soki otali condition oyo magistrat azali kosala mosala na ye ezali malamu te. Na yango moni ata na makambo ezosalema dernièrement toti kozwa na exemple moko toti kokotisa magistrat procureur moko ya Boma Mbeli na kati ya bureau na ye justiciable moko aye akoti eza juste système sécuritaire ya magistrat eza assuré te. Na moment tozolobela procureur aza na hôpital akoti Mbeli akoka koboma ye mpo na nini akangi mutu na office na ye mais ayambi procureur azali pona koyamba mutu nyonso ayambi na bureau na ye pona kotalisa ete likambo oyo ezali kolandela moninga eza infraction te eza nyongo bakangela mutu pona nyongo te awa tozolandela makambo oyo babengaka na monoko ya lopoto infraction pénale nde makambo alandelaka abimisi abi eza nde nyongo abimisi Mbeli akotisi ye nyonso wana ezali malamu te. Tolingi kocompare justice na biso na oyo ya libanda te parce que ekopesa biso kanda makasi tokose révolter mingi. So tali magistrat congolais aza muntu oyo ne faut pas souffrir na niveau wana. Na yango tozolobela ministre ya justice madame Rose Mbombo bisika nyonso ozali kolanda biso tozolanse mbela oyo oyokela biso olia kotakine ba magistrat olia kokotelaka bango na bandako na bango kotalaka soki baza na registre ou pas. Registre eza na problème te. Soki muntu azosala musala na condition ya malamu. Soki muntu aza na kimia, ner na ye eza na tranquillité. Ayebi ke na ndako na nga na tiki kimia akosala musala lolenge esengeli. Olie otonga ba palais de justice ozo kotakine ba magistrat. Olie otonga prison oyo kutu pe bazali ko vivre na ba condition ya malamu te. O kutu bazali ko vivre na condition ya malamu te pona nini? Na prison centrale na bisoka ya Makalo. Ce que otali nombre ya ba détenus oyo ezali prévu pour bakangama na bao bazakuna eza nakoloba ke ba déborder makasi mais ministre de la justice azotali kamwana te. Il faut kotonga nde prison, il faut kotala ba conditions confortables à prison, il faut kolandela te ba magistrat bazoke na audience na prison wana bakena na frais nini bakena na mbongo nini we sala ka ete balunga na bisika na bango na bandako na bango na ba palais de justice bakendaka et puis bisika bazosala misala okomona kama local mukeboye il y a 2 magistrats 3 magistrats ceux qui tolingi tokota na instruction secrète tozali ko exposer magistrat mais makambo nyonso tokoko lobela kaka ministre de la justice te eza part de responsabilité aussi à ba procureur de la République. Il faut ba ko assurer que ba disposition sécuritaire na bango deti na kaya ba bureau wana procureur na niveau na ya ko ikosala nini peut-être batindeli wana mikuti na office na ye azotom susu na 60 50 magistrats tom susu ba bureau eza 15 20 bureaux maintenant yozo se retrouver déjà na ba magistrat koleka nombre ya ba bureau oyo zali na yango na kawana eza problème ya procureur na niveau nini ya yango moni na oti koloba ndeko journaliste ezali likambo ya ministère ya justice patron ya justice ayeba kozwa likambo au sérieux kozala au sommet ya mboka pona koyeba ete justice etangama na mboka oyo ezali facilité mais tolingi ete olakisa biso boyebi na yo bisika oyo magistrat azali bisika bakangami oyo tobenga ba détenu bazali esengeli kotonga ba infrastructure ya sika palais de justice ezate na yebite justice ango tout ça la lolenge kani to lobelango kaka na munoko ke non toza na justice mais condition de vie eza réunité to lobelango ke toza na justice mais bisika magistrat zo sala okoko talango deux fois te magistrat za n'importe qui te mais le soki otali na kopesa ce exemple kaka ya ba bourgmestre ya commune il faut que bourgmestre aluka mo antichambre banini mais bourgmestre za eloko te liboso magistrat il faut azaki OPJ donc aza vraiment musika mais ce que otali peuple akoki ko respecter bourgmestre ke magistrat pona nini po amoni façon bourgmestre azali ko sala musala na ye na façon zokutana na magistrat moni en tout cas bourgmestre aleki akoki ko sala analyse na ye na mutu na ye a comprendre au schéma mental na ye ezali ko communiquer nango tolingi ete likambo yeba kozwa solution parce que ministère ya justice eza ministère ya monene eza ministère oyo esengeli totalelo na misu te il faut sala les possibles ce que ça les possibles te okomona biso kaka tokoleka na etando eki mpona koloba ete o démissionner
parce que tolingi bato bazo sala musala ke bato bazo pona ko takiner magistrat tant mususu magistrat aliété parce que eloko tozo lobela wana je pense na otiko lobango clairement salaire à magistrat ezé eloko te toko lobela ngo awate toko lobela ngo awate mais siko tango zo takiner na nyonso wana conditions de vie eza réunies te soins de santé il n'y a aucun hôpital où ils ont construit pour na ba magistrat soki abeli moi c'est un magistrat soki abeli famille naie bako soigner bango lolenge kani na yango tolingi te ata soki bako sali la statut nyonso ya magistrat te bazoka quelques éléments ata ba ye bako sali la yango ata 60% 40% ekotikala bango bako se débrouiller na yebi ke on a tolobela quand même justice oyo ekozala na bato oyo digne oyo bakosala ete justice na biso etombwama. Maître na manso touti koloba ya solo télévision ezali ngonga toyebi ete ya koloba ezali ebele kasi tolobi nanu ndambu tolobeli nanu ndambu condition ya magistrat na mokuse mo eloba na yo okoki kozala na yango mpona kosukisa émission ya mokolo mwa lelo. Ndeko journaliste na mokuse eloko oyo esengeli na loba eza ke tozali kodécourager te tozostimuler tozosala ete ministre ya justice ayeba kosala musala na ye ayeba kocritiquer te parce que yo so pe ozo critiquer petit peuple akosala nini yo za place wana mpona kosimba baton mpona kosala ete bisika nyonso ezotambola te etambola mais eza façon kocritiquer te eza façon koloba te ke na sali visite na moni bo soki ozo se plaindre na liboso ya nani liboso ya population te zwa responsabilité na yo yeba kosala musala na yo tolingi Congo nouveau tolingi changement il faut appareil judiciaire et à la protéger appareil judiciaire et à la pouvoir moko exceptionnel na République démocratique du Congo tolingi ko vivre na Congo au ministre de justice ayebi ko tourner ayebi ko circuler ba province nyonso ayebi ba pasi o ba maisa bazokota na yango ayebi ba pasi o ba détenu ba condition ni bazali ko vanda na yango atonga ba infrastructure ya sika a créer ba accessoire ayeba kotala likambo ya ba magistrat pona ba condition de vie na bango eza ba maisa mususu balinko ke na ba intérieur te pona condition de vie eza ba parquet mususu na sans état manga na mboka ni na mboka lokola Congo eza pasi mingi libanda bato ebele bazo envier mboko bayaka nde pona koyiba bakoma epa na bango bakomisa bamboka na ba développer mboka na bango awa sikoyo ba aéroport eza na se ba nzete ya manga appareil judiciaire ba parquet okomona ta mususu bisika kosamisa mutu malamu ezalité mutu akobanga magistrat lolenge kani nango tolingi ete atika kotakine ba magistrat congolais au contraire à revoir conditions de vie na bango à conscientiser bango à motiver bango musala e bakokende liboso ndelo konenga na senga na ministère ya justice atonga ba prison atala ba condition ba magistrat zo souffrir mingi yo kineka hotel na okomona ki azo somba ezana bato batekela bango ba pièce ya procédure na mboka nini ekoko sala mabongo c'est pas normal nango tolingi ete pratique oyo esalema lisusu te nalingi tant mosusu soyo naza na procédure nayoka te ke non maître somba nanu pièce sala boete fo nayoka ke l'état somba déjà pièce ezalaka l'état somba déjà eloko songolo ezalaka l'état somba déjà l'état sala tolingi bongo basungaka l'état te l'état faza na makoki ya kosala nyonso nango nasengi na ministre ya justice ayeba kozwa ba responsabilité na ye. Ya solo penza ndeko totondi yo botondi na ndengo répondaki na invitation na biso pona kolobela na matali condition sociale ya ba magistrat ya République démocratique ya Congo peto banzi tembela oyo kokomela bongo na mama ministre ya justice Rose Mutombo pe akoyeba na kobongisa ba condition ya ba magistrat ya République démocratique ya Congo bandeko balandi matonzi na bino ndenge bozalaki ebele pona kolanda biso esala bino zuwa te esala pe bino mabete pona nini kaka tolobeli ba magistrat kasi bango nde basimbi mibeko te soki tolobeli bango te tala kaka ta bino moko bango balobaka te tika ta tolobela bango tobandi ete ministre ayoki makambo nyonso oyo tolobi oyo ezali kuinquiéter ba magistrat na biso pamba te bango nde bazali kosala ete justice ya mboka na biso etombwama justice ekotombwama ndenge nini soki bango bazali na ba condition ya malamu te
ebongi bango pe bazala malamu po ete basala musala na ndenge elongo bani. Merci na ndenge bozalaki ebele pe merci na ndenge bozali kokoba kaka ko partager pe ko s'abonner na chaîne na bino. Lelo tolobeli justice, tom sus tokolobela religion, tolobeli politique, awa tolobela ka ba tendance nyonso ya information. Botika la malamu. Tomona mikolo mizali koya. Merci na Patrick Lusala wazalaki sima ya bilili. Téléfilm, c'est la vraie version de l'information. L'information, c'est bien nous. La vraie version de l'information. Suivez l'information à temps réel. La vraie version de l'information.